Permettre nga, parce que aujourd'hui nakotuta babordure. Lelo babordure ya te, lelo nayo babordure te, lelo naotambola nde na dank. So botamboli na dank, nga natamboli na char de combat. Lelo babordure eza te. Oh, émission ya Yams na Sara nde ecréaka bascandale. En tout cas, bokata place oyo bato baofunda nga, bozwa mpe deya balettre, parce que bokoporte nga plainte. Quand les gens se manquent de nous, biso na kimongo tolobaka losako ilonga bankolanga nkaonga losako okola ofemi. Nalingaka losako wana moyen te. Okola ofemi amena ou à jamais, c'est-à-dire sikoyo to toyebi te quoi. Je vous salue. Bordure ya liboso yango mpo na bato baa na batampo, bato baa na batampo, bato oyo baa na bacerne, bamoustache, mpo na bato oyo baa na besoin ya te na bango ekoma uniforme, bakentos, bacoude, parce que nauta kotala ya Sisi, namonaki bacoude na ye awa mwindu moyen te, mais ten kitoko, mais coude awa moyen te. Ya Sisi nani eloko esisaka bacoude noir. Émission ebandi, boserre baceinture. En tout cas, bamama oyo bobengaka, bobenga te, pardon, parce que nayebi ke bobengaka mpo boyo batonton omoni ta otuti bordure. Naotambola place, naotambola, babordure ya te, nzela eza polele, toza na désordre place eza, donc embouteillage eza pas possible, bordure ya te. Premièrement. Deuxièmement, ce qu'il faut retenir, naotambola na char de combat. Ya Gabin, zwa kiti vanda. Ya Gabin, zwa kiti vanda. Ya Gabin, vanda wana. Ya Nana, zwaki mpe kiti fanda. Pede ya Lekechu, yo mpe zwa kiti fanda awa. Naza lelo ka na bino misato, ya Nana, pede ya Lekechu na ya Gabin. Ya Gabin, oyinela Bellevie nini? Natali video na yo, ya Gabin, j'ai eu des larmes aux yeux. Nayelaki yo Gabin Sport. Gabin Sport, oyebi Gabin Sport eza nde nini? Gabin Sport ezali sport oyo ezalaka soki awa ekwei, po ezonga makasi. Tu sais ce que tu vas faire, ya Gabin? Il faut osala sport babengaka Gabin Sport. Ozwi maboko boye, ata na ndako, ya Gabin, ozwi maboko otie boye, otie na kiti ya divan, osalaka boye, ekopesa yo forme na maboko awa. Oza obligé kaka ya kokende Chine te to Dubai te bakata misuni ya nzoto. Bellevue moto atindaka otya produit te, c'est juste baanalyse kaka na osalelo vite fait. Bellevue mpe moto ayebisaka yo te tika théâtre mpo okóma kozelaka kaka ba 50 $ epai ya balekecu, epai ya bachroniqueur oyo bayambaka yo. Mpo na 50 $, tu préfères ya kosacrifier ndeko na yo. Outa ozala matanga ya yaya akufaki awa. Comédien nini akotikela yo mbongo? Comédien nini oyo abimisaki 10 $ to 20 $ na ye, atieli yo na cotisation, ayo otikela yo? Bacomédien batongaki yo, balobi yo ofingaka Bellevie, yango base retira na kati ya groupe. Ti base retira na groupe parce que base sentaki ke yo oza insécurité mpo na bango. Ya Gabin, ya Gabin Sport, naosala juste baanalyse. So obeti bakulimbisa. Ya Gabin, oloba na émission ya Lekechu, olakisa motema mabe na elongi, motema mabe na elongi. So biso tolobeli Bellevie, to tu débarque à la télé mpo ofinga biso. Ya Gola eyambani na Omar na matanga oyo ozopesela yango lokumu. Ya Gola na Omar bayambani makasi. En tout cas, nango fungola mwa piste oyo rapide, bolimbisanga. Ya Gola, naloba na ya Gola te, oyo bana ya Omar aza vie na nga, nalingaka ye mingi. Jusque là na orespecte lokwa yaya camarade na nga. Vie osala mabe ya Omar, napesaka yo respect mo osala mabe. Omar, napesaka yo respect mo osala mabe. Ngai nakomi omona ondire makambo mosusu, nalobi nakomi komona ondire, c'est inconditionnel, makambo mosusu ya Gola alobaki na TV, ondire yo moto opesaki ye. Desho jour akutana na Remi, alinga asimba Remi na nzoto. Mama Étoile, je te salue. Ayebisanga, alobi: "Yams, ndeko wana oyo otangaka nkombo na ye na baémission, ye moto abomisa Diana, ye moto asala boye, eleki na nga. Tika, aza collègue na nga, kotya ye na makambo oyo te. Nasengi yo bolimbisi." Elle se permet koleka na télévision, afingi Bellevie na nudité ya Bellevie. Même émission na osala, oza contre yango, mais moi je le fais quand même. Raison pour laquelle bomoni nga naza nga moko na plateau, je veux pas être accompagné avec un journaliste pour na créer problème. Selon nga, ça n'engage que moi, namona on dirait ya Gola na bainformation mosusu azwaki mpa na mpo lolenge oyambani na ya Gola. Ya Gola ya camarade notin vie, mais ntango nga na ye korelie kaka nga te, Sara ye korelie kaka information ya Zuzu na Mura ke Omar azalaka, semblerait qu'Omar azalaka PD. Oyo ezali information ebima epai ya Mura na Juju. Nde esika esengi ke ngai na ya kosenga pardon na télévision. Za sim oza vie na nga na éducation ya malamu na oti nango na ndako na biso. Papa na mama bayebisa ngai: "Yaya, baninga aza yaya na yo." Ya Omar aza papa ya, non, yaya ya camarade na nga, je lui dois beaucoup du respect. Biso nyonso tomoni ke oloba na motema mabe, oloba parce que olingaka Bellevie te. Ntango ezwi matanga, moto ya liboso ayela yo enveloppe akaki eza Bellevie. Arrêtez de vivre avec l'hypocrisie. Bosa ndeni bovivre na hypocrisie? Olinga moto ana tofingaka na télévision, ayeli yo mbongo ya cotisation na matanga na bino, tu te permets ya kozwa yango. Bosa yango ndeni? Ngai na kosala yango te. Et puis bato basalaka bamakambo wana baka bambongo te, parce que ngai na mbongo baa biso bambongo toka na mwa arrogance na lolendo oyo tobengaka lofundu mimpale. Mura ye na masolo ya lokuta, yo ondimi yango. Nga naza d'accord, fai bakanga Mura parce que mwana akoma kotambola na butu. Tu reconnais que Mura akoma kotambola na butu, tu reconnais, mais pourquoi Mura akoma kotambola na butu wana? Se pose question de Na micro libre, oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele. 24 heures sur 24 heures, s'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso, kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Merci beaucoup pour la confiance. Awa bipai nde na oloba makambo eza ebele ya koloba, et puis makambo ebele eza ya kosala yango. Na bandaka toujours merci na confiance, na fidélité oyo boza nango na chaîne na biso Top Max. Napesi mbote epai ya notre boss, le numéro 1, il s'appelle Igen Ting depuis les États-Unis. Je te salue, mon boss. En tout cas, leki ya Shusha Kamesa depuis Angola, leki ya Abara Aimé Bidosha, je te salue. Merci beaucoup na bandeko tout bazuli bakwa kolanda biso. Je suis Yam Siamba, la présentation à la. prise de vue, c'est Dadju. À la régie finale, c'est Anthony Moufassa Salama. Merci beaucoup. Je dis un grand merci à mon ami la unique Adakanda, à ma pote Dada, je te salue. Maman Top, Kilo ya Afrique, je te salue. Mbote na bandeko ti baotala biso, boza ebele, makambo ya koloba eza ebele. Bopermettre nga parce que aujourd'hui nakotuta babordure lelo. Lelo babordure ya te, lelo nayo babordure te, lelo naotambola nde na dank. So botamboli na dank, nga natamboli na char de combat. Lelo babordure eza te. Je suis seul avec moi-même. Je suis pas aujourd'hui avec Sarato, là, je te salue. De là où tu es, je t'aime beaucoup, Sarato, là. Malgré que tu fais plus partie de nous, en tout cas, je t'aime énormément. Oh, émission Yams na Sarande créera ba scandale. En tout cas, bokata place au bato ba fundanga, bozwa pe de ba lettre parce que boko porter nga plainte. En tout cas, je vais hein, na affronter en tout cas na tout ba bordure lelo. En tout cas, ba bordure eza. Merci beaucoup. La famille Libota Mobimba oyo ba soutenir biso. D'ailleurs, babordure ezalaka vraiment baattitude na biso te, mais des fois il faut ozwaka yango quand les gens se manquent de nous. Biso na kimongo tolobaka losako ilonga bankolanga nkaonga losako okola ofemi. Nalingaka losako wana moyen te, okola ofemi amena ou à jamais, c'est-à-dire sikoyo to toyebi te quoi. Je vous salue partout bolanda biso. Ma Mita Dina, napesi yo mbote, baza famille Libota na Belgique. Merci beaucoup à Maman Lily, mère double, je te salue encore. Je t'aime beaucoup, Maman Lily. En tout cas, tu me manques na Kinshasa. Au moins 2, 3 jours, on a raisonné au moins trop, Maman Lily. Puis ça, Maman Annie, bah, super mbote. Nabosani pété la maman Chéra, moi aussi, je te salue. Aussi, un grand merci à Maman Claudine Bokatola. Mais un grand merci à celle qu'on appelle Maman José Doussadis. Je te salue, Maman Claudine, Maman Edoxy, na Londres, base famille Libota na Londres. Na PCP, Maman Edoxy Mbote. Nabosani pété, Gisèle Choka, la capacité ya corpulence. Et Fanda, je te salue depuis Suède. Un grand merci à Maman Chantal Koupa. Merci beaucoup pour nos mamans. Nous sommes maman famille Libota. Ça nous va droit au cœur, surtout ma maman à théâtre. Ça nous va droit au cœur. Merci beaucoup na Maman Carmel Moulumba. Bon rétablissement à toi. Merci na bandeko nyonso bazuli bakwa kolanda biso. On atangi comme on a été en tout cas alimbisa abeta libaku te. Na bandi émission, bordure ya liboso yango. Mpo na bato baa na batampo, bato baa na batampo, bato oyo baa na bacerne, bamoustache, mpo na bato oyo baa na besoin ya te na bango ekoma uniforme, bakentos, bacoude, parce que nauta kotala ya Sisi, namonaki bacoude na ye awa mwindu moyen te, mais ten kitoko, mais coude awa moyen te. Ya Sisi, nani eloko esisaka bacoude noir? RM Light, mafuta ya Rachel Mukuna ezali maintenant na espace Schengen. Bapapa, bamama nyonso bwana besoin mafuta ya Rachel Mukuna, je vous invite, bobengi, napesi bino numéro na bacoordonnées place bozwa yango. Bwana espace Schengen na minute oyo bakotiela wana poste ekomi a précisément na Paris na minute oyo. RM Light eza wana, ezosoigne loposo. Oza na banduta, bavergeture, ozali na ba moustache, ozali na batampo, ozali na il faut pakola beurre de karité, il faut pakola sérum, huile ya Rachel Mukuna ezosoigne même teint. Yo moko okopesanga raison. Savon noir ezolongola bapeau noire, ezokomisa teint caramel, teint ya noir ya kitoko neti ngai naza boye. En tout cas, na osala savon noir Rachel Mukuna. Madame Rachel, merci beaucoup, parce que nazali na confiance na yo te, mais ntango napakoli savon noir, nasukoli nango, esalinga bien. Merci beaucoup. Je vous invite tous de liker, de partager, de commenter Master sur Bellevue Télévision. Toute la vidéo, tozonga. Après, on va continuer cette émission. C'est parti. Nalobi plus na Mastor, nalobi na yo te. Nalobi na yo te, natie loba te na moto monoko eza yanga. Ekamisanga nde ona mwa mwasi boye azala kitoko te. Bongo yo nde mobali balongosaka cash ya 5 $ ozwa moninga. L'échec sans Yo nde l'échec, olandela cash ya 5 $. Bafato. Obongo yo nde esimbaka yo motema mabe, ndoki lingwanaka lo ya 5 $, olandisa moninga 5 $, bolandisa motu kare yo tria ya tria. Nayebi bon eloko so basi oyo batie na motu esimba boyo esimba kote ndenge. Papa yanga. Merci beaucoup. Un grand merci na bandeko tout bazwi libako ya kolanda biso. Boza ebele. Napesi master na nga, petit na nga tozalaka na ye de tout moment de heure nyonso Alex. Napesi mpe ba master tout bana les barons wana matete na kiyimbi mbote master na nga Gilles le grand gérant, je te salue. Bref bandeko tout baza kuna napesi bino mbote. Makambo eza mwa ebele ya koloba. Mais to wana na film. Film oyo eza écrit par Madame Bellevue, réalisé en esprit par Madame Bellevue, mais en collaboration avec ses collaborateurs, Gelor Kimbimbi, technicien, Tommy le défendeur technicien, et aussi à Caleb Congo, qui est notre technicien aussi, je salue. En tout cas, effort au Sala. Nous sommes plus de 253 000 abonnés sur Bellevue Télévision. Je vous invite de liker, de partager, de commenter. Bon, ça, malamu et ça, bisopébia. Merci beaucoup. Asamiga qui fait partie de notre équipe, on tout travaille la chaîne Moro, c'est une concert pour moi d'ailleurs. Je profite de cette occasion pour la saluer aussi à Dadju qui a la prise de vie, à Anthony Moufassa Salam à la régie finale et monsieur Bandi. Vous serrez ma ceinture en tout cas, ma maman oh bobenga bobenga te pardon. Parce que nayebi ke bobengaka po boyo ba tonton monita tuti bordure na otambwa place na otambwa ba bordure ya te. Nzela eza polele to wana désordre place eza. Donc embouteillage eza pas possible, bordure ya te. Premièrement. Deuxièmement, ce qu'il faut retenir na otambwa na char de combat. Ya Gabin, zwa kiti vanda. Ya Gabin vanda wana. Ya Nana, zwa kipe kiti fanda. Pede ya Leketchou, yo pe zwa kiti fanda awa. Naza lelo ka na bino misato. Ya Nana, pede ya Leketchou na ya Gabin. Ya Gabin, oyinela Bellevue nini? Natali video na yo ya Gabin, j'ai eu des larmes aux yeux. Nayelaki yo Gabin Sport, Gabin Sport. Oyebi Gabin Sport eza nde nini? Gabin Sport ezali sport oyo ezalaka soki awa ekwei po ezonga makasi. Tu sais ce que tu vas faire ya Gabin? Il faut sala sport babengaka Gabin Sport. Ozwi maboko boye, ata na ndako ya Gabin, ozwi maboko otie boye, otie na kiti ya divan, osalaka boye, ekopesa yo forme na maboko awa. Oza oblige kaka ya kokende Chine te to Dubai te bakata misuni ya nzoto. Bellevue moto atindaka otya produit te, c'est juste ba analyse kaka na osalelo vite fait. Bellevue mpe moto ayebisaka yo te tika théâtre mpo okoma kozelaka kaka ba 50 $ epai ya baleketchu, epai ya bachroniqueur oyo bayambaka yo mpo na 50 $. Tu préfères ya kosacrifier ndeko na yo. Outa ozala matanga ya yaya akufaki awa, comédien nini akotikela yo mbongo? Comédien nini oyo abimisaki 10 $ to 20 $ na ye atieli yo na cotisation ayo otikela yo? Bacomédien batongaki yo, balobi yo ofingaka Bellevue, yango base retira na kati ya groupe. Ti base retira na groupe parce que base sentaki ke yo oza insécurité mpo na bango. Ya Gabin, ya Gabin Sport, na osala juste banalyse so obeti bakolimbisa. Ya Gabin, oloba na émission ya Leketchou, olakisa motema mabe na elongi, motema mabe na elongi. So biso tolobeli Bellevue, toi tu débarques à la télé mpo ofinga biso. Ya Gola ayambani na Omar na matanga oyo ozopesela yango lokumu. Ya Gola na Omar bayambani makasi. En tout cas, bango fungola mwa piste oyo rapide, bolimbisanga. Ya Gola na bana ya Gola te, oyo bana ya Omar aza vie na nga, nalingaka ye mingi. Jusque là na orespecte lokwa yaya camarade na nga. Vie osala mabe ya Omar, napesaka yo respect mo osala mabe. Ngai. Nakomi omona on dirait makambo mosusu. Nalobi nakomi komona on dirait, c'est inconditionnel. Makambo mosusu ya Gola alobaki na TV, on dirait yo moto opesaki ye. Pourquoi je dis ça? J'argumente mes propos. Gesho Stone asepela na bapropos tenu ya Remi te, bapropos tenu ya Moura vis-à-vis ya ye. Mpo na ye, ntango ayokaki ke Moura alobi, Remi moto ayebisa ye. Gesho jour akutana na Remi, alinga asimba Remi na nzoto, alakisi ye ke nasepeli nango te. Il y a des comédiens oyo, Maman Étoile, je te salue, ayebisanga, alobi: "Yams, ndeko wana oyo otangaka nkombo na ye na baémission, ye moto abomisa Diana, ye moto asala boye, leki na nga, tika, aza collègue na nga, kotya ye na makambo oyo te, nasengi yo bolimbisi." Mama Étoile alakisanga comment aza na affection ya ndeko na ye ya mwasi na nkombo ya Gabriel, mpo asepela te. Ayebisa ngai, Mama Étoile, ngai na Mama Étoile boye, Mama Étoile ayebisi nga: "Yams, tika kotangaka nkombo ya Gabi na baémission ndenge otangaka bongo, ngai nasepelaka nango te, aza collègue na ngai, aza ndeko na nga." Mama Étoile alobango clair. Eza parce que asepela na bapropos na nga te, peut-être envers ya Gabi, yango asepela nango te. Et moi, je me pose des questions. Ya mwana mwasi oyo, mwana oyo ya mwasi oyo ya Gola, elle se permet koleka na télévision, afingi Bellevie na nudité ya Bellevie, afingi tata na mama ya Bellevie oyo aza collègue na yo. Omar, yo wana esali mwa manque ya respect, hein? Limbisanga yaya, oyo aza collègue na yo, grand frère na nga Omar. Nga na nde kos'attendre na liboso ya caméra oyo reproche ya Gola, mpo yo nano bokutani te. Soki eza vrai, yo nano bokutani te depuis ya finga Bellevie. Donc oko eza mbala liboso okutana na ya Gola na matanga ya Jani, efaki oyebisa ye koyambanga te, parce que yo finga collègue na ngai Bellevie, nasepela nango te. Bellevie, elle le fait avec nous, même émission na osala, oza contre yango, mais moi, je le fais quand même. Raison pour laquelle bomoni nga naza nga moko na plateau, je veux pas être accompagné avec un journaliste pour na créer problème. Bapropos mosusu na terrain ya émission ya nga na Sara, Bellevie azala contre yango, Bellevie asepela na yango te, aloba yango clair: "Yo okos'attaquer na moto un tel te parce que collègue na nga, okos'attaquer na moto un tel te parce que moi, je reste professionnel." Mais mpo na nini bino boya embrasser bato bafingaka Bellevie? Pourquoi? Nayebi te. Selon nga, ça n'engage que moi, namona on dirait ya Gola na bainformation mosusu azwaki mpa na mpo lolenge oyambani na ya Gola. Ya Gola ya camarade notin vie, nga na petit na yo, tobanda ostaffe na yo, naza petit, oza vie na nga, l'amitié na pas d'âge, tostaffa na yo, mais en aucun jour na manka en respect to na manka comédien moko en respect, aza collègue na yo. Ya Gola asala ye mabe, ata koyamba ye, mi reproche ye so eza mbala liboso bokutana depuis afingaki Bellevie te. Ndenge ofingaki Bellevie, nga nasepele nango te, prochainement kosala yango te. Oyambani na ya Gola, on dirait boyebani bo, na affection nyonso. Mais ntango nga na ye korelier kaka nga te, Sara ye korelier kaka information ya Juju na Mura ke Omar azalaka, semblerait qu'Omar azalaka pédé, oyo ezali information ebima epai ya Mura na Juju, nde esika esengi ke ngai na ya kosenga pardon na télévision. Za sim, oza vie na nga na éducation ya malamu, na otina ngo na ndako na biso, papa na mama bayebisa ngai: "Yaya, baninga aza yaya na yo." Ya Omar aza papa ya, non, yaya ya camarade na nga, je lui dois beaucoup du respect. Soki ya Gabin se permet aujourd'hui avec la rancœur ya koloba ke Omar ayambanaki nga na go na ya Gola kutu kitoko, Mura ata bakangi ye bongo, akobima kaka. Bakangisa bango mpo koto mpe bakokangisa koto wana, bocible nani? Moi, j'emballe le coup, je m'en fous. Moi, j'emballe le coup, je dis bien, je pèse mes mots, je m'en fous. Oyo amoni ke nga na lesa ye na télévision, na finga ye, na diffama na kombo na ye, vas-y, allez-y, ke porte nga plainte. Je vais me représenter na l'État et puis so bakokanga nga, bakokanga nga, so bakomona ke, et puis je suis tellement intelligent que makambo nalobaka na télévision, j'affirme nulle part. J'ai affirmé rien na télévision. Quand vous dites que Bellevue moto akangisi Yagola et akangisi Moura, et puis ya Gabin, tu es à l'aise, très à l'aise. Nasi moto wana ekolo moko, yoka losako oyo balobaka boye mpa na biso, nayebi oyebi so bapesi yango mama, balobaka yango ngamo mama boni na kimongo elobi yango ngamo. Elamba oyo baosokola na ebale na savon ebimisaka fulufulu ya salite ezalaki na elamba mpo etelema te, mais mpo etyola, etyola na savon na poussière na salite ya elamba ezokende, elamba ezotikala propre. Si tu as des comptes à rendre personnellement avec Bellevue, tu as son numéro, benga Bellevue loba na téléphone. Ndeko na ngai, eloko eleka boye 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 nde esalanga na koma kosala basortie médiatique oyo. Ntango osala makambo, o se rendre compte ya makambo osala te, yoka nti osala bien. Biso nyonso tomoni ke oloba na motema mabe, oloba parce que olingaka Bellevue te. Ntango ozwi matanga, moto ya liboso ayela yo enveloppe ya kaki eza Bellevue. Arrêtez de vivre avec l'hypocrisie. Bosa ndeni bo vivre na hypocrisie, olinga moto ana tofinga na télévision, ayeli yo mbongo ya cotisation na matanga na bino, tu te permets ya kozwa yango. Bosa yango ndeni, nga na kosa yango te. Et puis bato basalaka ba makambo wana baka ba mbongo te, parce que nga na mbongo, ba biso ba mbongo toka na mwa arrogance, na lolendo lo oyo tobengaka lofundu, limpale. Ça existe que chez nous, hein. Yokaka bakombo na biso ezalaka ndenge moko na bakombo ya ekolo mosusu. Oyo kaka motu kombo matondo esuki wana. Mais mpa na biso okoyoka bolangala boseko te kajwende. Baopesi na lokumu. Bapesi yo na lokumu. Oyoka na solo babakisi jwende. Jwende ya moto batomboli, c'est-à-dire chez biso, il y a l'orgueil même na kombo, il y a l'arrogance même na kombo po bangala. Chez nous de Bangala, il n'y a pas l'hypocrisie, toloba na epa ba mongo nyonso bana Kinshasa, na oyo bana ba poto na ba partout. Bakoyebi biso epa na biso toswanaka nde lokola biloko ya kolia. Toswani na 8 heures, na 9 heures tobongisi po toswana na 14 heures. Toswana na 14 heures po tobongisa na 15 heures po toswana na 17 heures. Et puis ya kolala pe ezala. Oyo tokolala nango na 23 heures, lobi na tongo tosengani ba pardon po to avancer. Chez nous ba mongo c'est comme ça parce que tolobanaka ba vérité. Nalobi na yaya vérité, yaya asepeli na vérité wana te, ye pe alobi na nga vérité ale toswani. C'est quel genre ya mongo oyo aza na hypocrisie ya motema, okufeli moto ayeli yo 50 $, 100 $ apesi yo, tu prends quand même, tu assumes. Après yo oleki na TV oyo ofinga ye, oza makila moto likolo na yo. Oza makala moto likolo na yo plutôt. Tu le fais comment? Bolimbisa nga parce que Bobina répond mais il faut na répondre quand même. Si je le fais pas, personne va le faire à ma place. Moi, je le dis comme ça. Hypocrisie mosusu ezalaka po na olinga na gagner eloko. Tango osala hypocrisie epa ndeko na yo, olinga ogagner nini? Esala yo bien, et puis toi tu affirmes tango Yagola azwa na masolo ya lokuta na télévision, yo ondimi yango. Moura ye na masolo ya lokuta, yo ondimi yango. Nga naza d'accord, fayi bakanga Moura parce que mwana koma otambwa na butu. Tu reconnais que Moura koma otambwa na butu. Tu reconnais, mais pourquoi Moura koma otambwa na butu? Wana se poser question dit. Nayebi te, hein? Nayebi te en tout cas. Nkana. Nayebi te. Olobi yango, olobi mwana akoma kotambola kaka na butu, Mura atambolaka na butu. Nga nasepeli nde bakangi Mura, bakangi Mura mpo akoma kotambola na butu, mwana akoma kaka kotambola na butu. Oza kose reprocher na nini esalaki Mura atambolaka na butu? Donc oyebi ke Mura afingaka, oyebi ke Mura ana insécurité parce que ana ba problème na bato, nde cela permet ke Mura atambolaka na butu. Il y a ce qu'on appelle dans l'état na biso mandat de comparaison. Il y a ce qu'on appelle mandat d'amener. Il y a ce qu'on appelle avis de recherche. Et il y a ce qu'on appelle mandat de perquisition. Mais expliquez bino bato boya mwa mayele te, hein. Mandat de comparaison eza oyo bayelaka biso na adresse na biso ya ndako. Nga navandaka na Limete, avenue Bobozo 14. So oza na mposa otikela nga invitation, okoya kuna na Bobozo 14. Kokoko toluka monsieur Yambe azalaka awa, invitation na ye yango oyo. Eye na acquis de droit. Eza kutu na ba parquet mosusu basengaka accusé de réception. Apparemment ba parquet nyonso basengaka accusé de réception ntango convocation eza reçu. Nasali accusé de réception pour la première fois, pour la deuxième fois, pour la troisième fois. Soki na se représente, na se présenter te, bakosalela nga mandat d'amener. Mandat d'amener nde epesa nga pression nakende. Soki na se présenter pe te na mandat d'amener, basaleli nga avis de recherche. Avis de recherche eyaka mbala moko na mandat de perquisition. Avis de recherche ezali baa na convocation na yo oyo ezali na délai ekosila kaka ti jour bakokanga yo. Donc soki okimaka pendant une année, yeba ke baa nango ekosala une année. Soki okima pendant 10 ans, bakotambola nango pendant 10 ans. Ti jour bakokanga yo. Nde babengaka avis de recherche. Baolukaka yo partout. Parce que okomi personne à craindre. Parce que okomi élément oyo ozo admettre que makambo oyo osalaki eza vrai. Okima mpo nini? Parce que eza vrai. Yango basalaka mandat de recherche. Ezalaka accompagné na mandat de perquisition. Mandat de perquisition eyaka heure nini? Mandat de perquisition ezali bayebisi biso tooluka Yams akoti na ndako oyo. Kokoko mama bonjour, tooluka Yams aza awa. Oyo aza awa te. Bakotindika mama wana, bafungoli porte bakoti. Yango wana tobengaka mandat de perquisition. Bakoti na kati, batali yo na salon eza te, balandi yo na chambre ya baparent eza te, batali yo na chambre ti na plafond, bakotourne ndako mobimba baluki yo. So bamoni yo oza te, baye bapresente baexcuse na bango, mama limbisa biso, bayebisaki biso akotaki awa, biloko ebebi, on va payer. C'est comme ça que ça se passe. Mura atambolaka na insécurité, pourquoi? Mura afinga Bobo PD. Mura afingi Gesho, homme marié PD. Mura afingi Omar PD. Mura afingi Marina Laba lesbienne, mwasi ya bato ya préparatif ya mariage. Mura afinga Bellevue lesbienne, mwasi ya bato na mobali ne na ndako. Mura afingi Grace Temo lesbienne. Bref, Mura afingi tout le monde. Pourquoi vous voulez associer ou accumuler ou charger Bellevue na likambo oyo eza ya ye te? Pourquoi vous voulez en fait? Bosala nini? Il faut bocharger Bellevue pendant que Mura afingaka Bellevue te, afinga Marina oyo aza mwasi ya bato wana préparatif ya libala na ye, afinga Bobo, afinga Spawn Gesho. Bokanisi Mura na Gesho so bakutani, Gesho akotika Mura? Boza sûr akobeta Mura? Gesho na Mura so bakutani, Gesho akobeta Mura mpo na ba propos oyo Mura atena na TV, na propos na personne de Gesho. Soki mpo na Gesho amoni ke il faut a rendre yango justice bongo, et combien plus forte raison Bobo? Mura afinga Caleb aza na mwasi na kati ya ndako. Mura alobaki Caleb a PD. Mais là, vous ne voulez pas qu'on en parle. Là, vous ne voulez pas qu'on allume ya mwepela. Mais eza ntango moto se sentir lésé. Moto se sentir lésé, abinga bafinga nga, en tout cas, na se sentir lésé pour la crédibilité na nga eza en danger. Je dois réagir. Je dois réagir parce que na se sentir naza na insécurité. Mais comment vous voulez moto azo se sentir, azo sentir et réputation na ye eza en danger, mais a continuer ko accumuler ba problème. Arrêtez de mettre Madame Bellevue na makambo na bino parce que Madame Bellevue n'a rien à voir. Détrompez-vous parce que Madame Bellevue, ça fait 6 ans, a fini à la télévision. Nous, a fini Bellevue, car à Mikolo, il n'y a même pas 3 mois, même pas 6 mois, même pas une année. Bato bando finga Bellevue depuis si le akangisa bango te. Pourquoi okangisaka amour na ya Gola? Elle a rien à foutre. Elle est plus focus na makambo na ye. Elle est plus focus na ba film na ye, elle est plus focus na ba tournage na ye. Elle n'a pas à Assez de temps ya kolobaki ngai il faut nabimisa mbongo na nga mpo nakangisa qui que ce soit. Elle n'a pas assez de temps. Le temps, c'est ya bato basesantaki, bato basesantaki peut-être indifférente par rapport, basesantaki peut-être lésé na bapropos tenus par moi. Mais nga na okamwa ntango naomona sœur na biso ya théâtre abanda yango, alobi clair, Bellevue bayaka na ye. Bon, on admet, Bellevue bayaka ne na loboko epa major Zolozolo. On admet, en tout cas tondimi yango ke Bellevue bayaka ne. Bon, moi, à mon humble avis, j'assume que Bellevue bayaka ne, basimbaka na loboko. Yo maître pa akendaka kozwa oyo na ndako na bino na église ya Simuki Mbangu, bosuka wapi? Lelo bofingisa maître Pai, lelo bofingisa maître Pai mpe ya sonam. Lelo maître Pai aofingama place oyo azali mpe ya sonam, bakunda ye na poto kuna, aofingama parce que bato oyo ye azwaka vraiment na ndako na bango, aye na bango na théâtre, lelo baofingisa ye. Balongwa bacomédien, bakoma bato ya buzz, bayoutubeurs, bakoka youtubeurs, bato maître Pai ayaka na bango na théâtre. C'est ça le problème. Mais vous ne voulez pas qu'on en parle. Pourquoi oya na motema mabe na elongi? Oya na motema mabe na elongi. Basortie médiatique na yo nyonso, il faut ozala na kilo. Biso bamongo toyokaka mpe ya mosoni. Yani eloko moko tobengaka na mongo, na kimongo tobengaka ntuka. Ntuka eya liboke oyo basalaka na bikedi, bikedi oyo batiaka na mai, efandi pendant 3 jours, 4, 5 jours, elembi, ekomi lokola manioko. En fait bikedi te, manioko oyo ewuti na mai, bazwi, batie na kati ya makasa lokola liboke, batie na moto, tobengaka ntuka. Epai na biso na kimbongo balobaka bokolaka losako, ntuka ya bato, bokolaka losako mokolo, papa, ndeko mobali, losako, mboti. Na kimbongo balobaka boye: liboki oyo bakangaki yango mpo na yo te, bafungola yango mpe mpo na yo te, mpo okokimisa pigeon. Comment toi tu te permets ya koloba ke il faut na démarrer Bellevue na télévision pendant que ntango nakufelaki yaya? Bellevue azwi liboke oyo ya yo, afungoli yango mpo na yo na moment oyo bacomédien batiaki ke totya mbongo te parce que yo ofingaka bacomédien. Après tu assumes voice na yo ezali yaya, oloba yango. Nga nayaka na internet kocrée bascandale na nga, nayaka kocrée babase na nga. Soki ecrée bascandale, nazongi na nga. Donc ezaka omoni kaka biloko ocréa babase, bascandale no. Nga mpe nazaka victime ya scandale no, yango nayoloba na TV. Bascandale nosaka na internet, nga sikoyo na ye mpe orépondre yo. Ocrée scandale, naza obligé orépondre parce que ocréa yango mpo toloba ti. Boyoka soni, boyoka soni. Bokozala lokola bamama étoile te, baexemple. Bokozala lokola bamama top te, okozala lokola bamama alinga te, okozala lokola bamama pembele te, babon exemple à suivre. Bana baopekisa yo, baleki baopekisa yo, pourquoi otika te? Eloko ngai ekamwisa ngai yango wana. Baleki baopekisa yo yaya, pourquoi ozotika te? Ya nana, nakomi na place na yo, vanda. Ya nana, zwa kiti, ovandi. Ya nana, nayobi boye. Ya nana, osali sortie médiatique moko, olobi. Ya nana, osali sortie médiatique moko, olobi oyebi mura te. Ya nana, tozalaka na mwa réserve so tolinga toloba. Bato batalaka so baleki biso ya mayele. Ya nana, zala no ma patiente. Ya gabe, kokenda nte, ezala wana. Ya nana, yo nde moto ozoloba te na voice, na video ozoloba te. Koma bokoya okange boye, est ce que aza criminel? Moto oyo oyebi te. Eya nana, oyebi ye te. Aza criminel, oyebi te. Aza moto ya mafia, oyebi te. Mais ndenge nini ozoloba aza moyibi te, aza criminel te, bozwa ya kokange boye ndenge nini? Ndenge nini? Ya na nayo ozalaki na ndako, baye okanga client moko na restaurant na yo, est ce que tu étais censé ya kose déplacer ya kolongwa ndako oyo ti na restaurant? Eh, ya nana, ya nana, batela boulot père, c'est très important. Ya nana, piste oyo ozolinga okota, ya nana, eza mabe moko nayebisi yo, okoka te koglisse. Eza makambo ya bawarrior te na bagaulois, makambo oyo eleki makambo ya bawarrior na bagaulois. Sikoyo nde yango oyo olinga okota so na mposa buzz, ya nana, yaka, bienvenu, osepela, osepela makasi. Mpe otango ozwi sila, oposte ye, olobi charisme, le grand charisme. Natalaki yango, namoni deja place oza, namoni deja mpe place oyo olingi opanche, mais eza nde place ya mabe. Okota na eloko moko okoka te. Ya nana, ya nana, eloko okota ekokute yo, okoregrete carrière et puis okobebisa mosala papi pafali. Eh nana, en tout cas créer ba garde fou. Olobi oyebi mura te, mais pourquoi ozolanda obenga général ndao ya bato, papa bato, général ya bato? Oyebi basacrifice asala te po azwa grade wana. Yo ozobelele lokola mikate na butu na 23 heures. Général ya bato, yo ozobelele lokola ozobelela mikate na 23 heures. Général ndao, général papa, biso nyonso toza na barelation te mama. Barelation na biso bayebisaka biso, soki oza na besoin, benga nga, benga nga ntango wana na raison. Soki bango balakisi yo, soki baagent wana bato ya bureau nde wana ya parquet bayaki te, soki bayaki balakisaki yo mandat de perquisition te, yebaki bazalaki nango. Ozotape ya kote mpo oyebisa biso oki ofunda bango, ça nous regarde en quoi? Biso otali biso na nini? Okokutana na bato bafundaki Mura parce que Mura afinga Belvi te, afinga bacomédien nyonso en général. Afinga bacomédien nyonso en général sans exception. Mura ya nalobi nzembo te, olokelenge ya YouTube, okelenge ya YouTube, boyebi yango te eh? Mura na prison, yoka elenge ya YouTube, yoka elenge ya YouTube. Motu moko akomi yo scénario, toyebi ndenge ebandaka, ebandaka bakangi, ya sukaka ndenge abimi. Kobima problème te, problème ezali centre de rééducation nde ezoédike ye nano. Asala live place aza, place aza asala live, ata eza bobo moto akangisi ye. Nga nasepeli nde Mura bakangi ye, elle exagéré. Ngai na nga moko na ngai nafunda Mura te, ngai na ngai na traite na ye na ndenge na nga se tokutanaki, mais elle s'est permis ya kofinga bato na télévision et vous vous encouragez cela, vous trouvez ça normal et puis vous débarquez à la télé, vous êtes des responsables. Oloba nga nasepeli nde bakangi mwana, akomaki kotambola na insécurité, akomaki kotambola na insécurité parce que azalaki na insécurité, afinga bato na YouTube, andaki kokanisa Turquie eza Paris to Turquie eza États-Unis, ti bareflaki ezala mosika. C'est ça ce qu'il pensait. Or Turquie aza na mokanda te, bazwi babwaki ye lipapu na Kinshasa. Olie avanda calme, azokontinue kofingaka bato matin, midi, soir. C'est quelque chose qu'on ne pourrait pas accepter. Ebakisi nini na carrière na biso, na culture ya mboka na biso? Ebakisi nini ntango Mura yo ofinga bato? Et vous voulez qu'on encourage, vous voulez que topesa bango place, tolakisa bango ke bango baa na raison, tolakisa bango ke mafinga ya na place na culture na biso. Bamama, bapapa, bandeko, baabakuk, baabampuku, bosangisa mbongo, Mura abima. Akokontinue su kofinga, ntango akokontinue kofinga, bakokanga lisusu. Naolinga nafinga ata nga. Nga naolinga afinga ata nga ntango akobima. Nasukisa na Malika, bobengela ngai yaya afanda, pardon. Nalobaki makambo nde me nalobaki deuxième épisode eza azwa kiti na mobali na ye ya lipasa. Malika, nani asombelaka bino masanga feti ya mariage? Malika, mbongo ya feti masanga ya mariage na bino religieux na asombelaka bino masanga ya feti na bino ya religieux, nani asombelaka bino? So oza na réponse, pesanga réponse. So oza yango te, papa pesa. Mon jeune frère, nayebaka kombono te, mais excusez-moi le temps, mais je te trouve un peu lâche. Excusez-moi en tout cas. Pourquoi je te dis, pourquoi je te traite lâche? Oa mobali to a mwasi oyo mwasi na ye avandaka libanda, aosolola na bapede ti une heure. Boboti nanu te, baboti nanu te, baboti deja. Malika aboti deja. Malika, mwana yango akozala ba combien de mois? Mais komi mwasi oza na mwana nao ya bebe, mais ozotrembale na minuit na une heure na balabala. Eh! Yango alobaka botama mbongo oyo elengi, kozala mbongo na baavantage ebele. Eh? Yango na olinga Bercy. Bercy, napesi yo mbote epai ozali. Bercy aza na poto, akenda na wata. Bercy mwana, je te sali. Sala fois oyo récupérer mwana oyo ezala bien. C'est très important. Ebi kolinga te oza mobali babokola ko mwana eba mobali mosusu. Bercy, osa kitoko te. Oza en vie, mwana no baza en vie. Récupérer mwana, bokola mwana, parce que mwana wana éducation ya bien te. Nazongi na likambo ya Malika. Malika lipasa, nakutana oyo une fois déjà kaka na kota mai ya kalamu. Ozosala ndenge nini? Question na otuna kaka yo père na respect. Père, ozosala ndenge nini mwasi na yo ti une heure aza libanda na bapede, aotraite affaire ya bapede? Mwasi na yo oyo yo obala, osala ndeni? Eh, nga nakoka na nga te, pardon, nga nakoka na nga te. Eh, mwasi oyo nga nabali, nabimisi mbongo ngai moko, natie mbongo na ngai na babi na obala yo. Après yo obimi, nga nalali, oya une heure, outi otraite affaire ya bapede lokola mura bakangi ye. Mbadi, pardon. Il faut avoir des hommes autoritaires comme nous. En tout cas, j'assume, je suis un homme très autoritaire. Donc déjà, ata so ozala likangu na ngai, yo moko omona mai noko oyo déjà anoko. Nakendaka pa quatre chemin te. Mibali mosusu bakokaka kocontrole basi na bango te parce que baa mibali en double tranchant. Un moment akomi mwasi, un moment akomi mobali. Moi, je connais beaucoup de hommes oyo bakokaka kokangela basi na bango te parce que mwasi atya déjà ke ngam naliesaka ye, ngam nabimisa mbongo na bala ye. Nayebi mibali ebele. Nayebi mibali ebele oyo mwasi asalelaka ye en tout, asalelaka ye tout en tout et surtout. Donc ana monopole ya kokangela mwasi te. Mwasi bakoma oya otiki na bavoiture mosusu epa mibali mosusu na lopango mpasi afutelaka na balabala. Mobali mosusu akiti ye wana, aembrasse ye, ye akoti ake na ndako ya libala. Vous faites comment pour arriver à ce point là? Nga adresse eza ya kocraindre te, epuis nga nazwa mandat de perquisition te mpo naa na adresse reconnue epai na ngai ya Bobozo 44 na Limete industriel. Sola besoin convocation, yo tika epai na nga Bobozo 44, obi na oluka tonton Yambe, baotikela o otikela nga. So ye samedi, lundi na parquet, nako se présenter na avocat. En tout cas, to serrer ba ceinture, ça n'est de trop. Bino baba bampuku ya mike mike mike. Soso aliaka mpuku te, boyebi te? Soso aliaka mpuku. Nous, on a fait de nos mieux. Biso ba aigle, tosali effort, tobengana nde soso, tolie soso, tokalinge, tolie soso, tolie na makolo ya soso nyonso na bapoile. Soso aza esu na terrain te. Soso aza esu na terrain te. Ale bampuku mwa mike mike, bamiseleke te, bangungi bazoya bakosatake na bana madame Bellevue. Bokoyoka elengi ya YouTube Mura ayembaka. Bokoyoka elengi ya YouTube. Mura na wani naobima tosala tokota studio mpo na nzembo yango. Ebalukeli kote na bino moko. Bokoyoka elengi ya YouTube. Soki bakendaki kofunda bato bafingaki femme mariée, ça nous regarde en quoi? Ça nous regarde pas. Baki kofunda bango ata na cour d'appel Kinshasa, Gombe, bakanga bango. Etali biso na nini? Ntango bakofunda bango, bakoya na mandat de perquisition oyo ezalaki signé par le procureur. Procureur akobimisa yango, akoloba ngai bapesa bango mandat de perquisition parce que jeune oyo aza na baplainte ebele awa, bafunda ye, ça fait 6 mois akimaka, amonanaka te, bateki disque. Et puis Mura, moto atekaki yo ma disque wana, yo yeba déjà moto ozalaki na ye. Omoni moto azalaki na ye wana kaka ndenge wana akomela mokolo restaurant, ye mpe moto akomela ye bato wana babiro de naza na Mura awa, aboya rapide, bokanga ye po asala semblant azongi sikoyo ba ya mokolo restaurant ya nana tala tana pomboyo bakangi Mura awa, nzoka ye aomaniganse nyonso wana. Beti bako alimbisa oyo amoto amoni akolimbisa ata azwa acrimogène. Malika alobi nini? Acrimogène, crimogène, acrimogène. Malika alobi yango ndeni acrimogène amela. Tokutana mbala nsima. Un grand merci parce que bozalaki ebele ya kolanda biso. Émission esili awa, mais je vais revenir. En tout cas, je vais revenir. Nakomeka kotiaka bapoint nde tolobaka, on va mettre le point sur les i, on va essayer de calculer, d'analyser et de décortiquer. Merci beaucoup parce que bozalaki ebele ya kolanda biso. Tokutana mbala nsima. Au revoir, bye. Na micro libre, oza libre, loba ndenge olingi kasi kofinga te mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele. 24 heures sur 24 heures, s'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele.